Bienvenue dans notre émission Canal Star, présentée par Jean-François. Mission de la fierté de notre culture congolaise. C'est votre émission. Émission ya bino bolingaka mingi, bopesaka confiance na journaliste na bino Naomi Moussa Air Force One. Pour continuer toujours kos'abonner na site na biso Canal de Star, pour continuer toujours kopesa nga confiance oyo bopesa ngai na émission na bino Canal de Star. Voilà. Aujourd'hui, je reçois pour vous Pasteur Josué Miracle. Bafan na nga tokopomba mama Nzambe te. Mama Nzambe ba ekufa yango te. Émission na bino, émission na nga Canal de Star, émission na bino bafan na nga nayembelaka bino bato nyonso ba jouba ya ba ba comédien ba artiste nyonso ba musicien tomoni te ifo toke mpe na makambo ya nzambe mpo na congo soki mpena nzambe te mobulu tobimisa mpe misala ya nzambe soki wana bapaster oyo baosala mosala ya nzambe na bosolo fo tobimisa bango peuple ya nzambe bamona bango. Voilà, c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Lelo pasteur Josué omeka mpe koenseigner biso po ye enseignaka vraiment, enseigner peuple ya nzambe. Bafani na ngai boza de partout, ba bisous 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 bisous, salutations déjà à mon boss Dambama Serbe place ozali, sans oublier caméraman na ngai Josué Fansele, Josué Fansele na caméra, ba bisous ebele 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 ebele. Voilà, naza na pasteur Josué omeka mpe koenseigne biso kani nalobaki akotisa biso mpenza na profondeur ya mosala ya nzambe po tokobomba mambo ya nzambe te, fo tolakisa bamiracle oyo nzambe aosalela bato na Congo, fo tozala wana tolakisa bana poto bamona de partout. Voilà, pasteur Josué, bonjour. Bonjour maman. Kimia na mokolo. Voilà, pasteur Josué. Kende kobenda tableau na mopanzi bo. Opambola bana nzambe oyo baza partout baotala yo. Ok, peuple de Dieu, shalom. Napesi bino vraiment mbote na nkombo ya Yesu mpe partout bozali. Toza na eleko oyo le Seigneur a voulu tokutana à travers image oyo bozwa pensée céleste oyo le Seigneur apesi biso. Alors toprofite na occasion oyo na nzela ya émission oyo mpona bo atteindre biso, bozwa connaissance parfaite, exacte oyo le Seigneur apesi biso na ntango na suka, parce que tona ntango na suka oyo l'église de Dieu veut koma na maturité spirituelle et comprendre la volonté de Dieu, parce que le diable atiki bato na kati ya baformalité, bato bazokoadore motu bayebi te. Or que notre Dieu que nous servons, c'est un Dieu saint et juste. Donc yango vraiment tozwi libaku malamu koyekola makambo na nzambe oyo makomi ezoloba: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchit. C'est par rapport à la vérité nde moto azwa lumière, parce que le monde est dans les ténèbres. Je crois que oyo tokosolola ekosunga biso po ke tokola na kati ya makambo. Voilà, merci pasteur, c'est bien répondu. Pasteur Josué Miracle, pasteur ya église Tabernacle, Tabernacle de la voix de l'épouse, de l'épouse. Voilà, pasteur, toza na séminaire na biso ya 7 jours, 7 jours. Thème nango eza intitulé l'église. Pasteur, bato baolanda biso de partout, towana mposa koyeba pourquoi l'église. Comprendre que l'église mpenza mabele mpenza ezomarche lisusu te, donc Satan akomi koya kocombattre mpenza, akomi kosiéger mingimingi na bana nzambe. Yango olingi odévoile misala ya Satan na kati église. Bon, pourquoi l'église? Parce que d'abord, l'église, c'est l'habitation de notre Seigneur Jésus-Christ. Auparavant, Dieu habitait dans l'homme. Alors, lorsque moto akendaki mosika na nzambe, na moto apengwaki, nzambe alasi kovanda na kati ya moto te. Souci ya nzambe ezali ke avanda na kati ya moto. Oremarque, lorsque moto asumuki, moto ake mosika na nzambe, le Seigneur à travers Moïse ayebisi nous atongeli tabernacle ekopermettre avanda na kati na bango. Donc nzambe akoka kovanda mosika ya moto te, na kati ya moto. Lokola tabernacle ezali construit sur la modèle de Dieu, epermettre nzambe avanda na kati na bango. Alors en Jésus Christ, le Seigneur asi kovanda na kati na bango te, mais na kati ya moto, azonga na kati ya moto. Yango azobisa pierre: tu es pierre et sur cette pierre je bâtirai mon église. Donc le Seigneur azobâtir église, azosa église selon forme idéale oyo ezalaki na ebandeli. Donc église eza moto. Tobengi thème na biso église. Pourquoi? Le Seigneur alingi azongisa moto habitation na ye, parce que la Bible dit que non, le Dieu qui a fait le ciel et la terre n'habite pas le temple fait de main. Tokobongisa église lieu de prière, parce que Dieu n'habite pas là, Dieu habite dans l'homme. Yango topesi yango thème église, c'est que le Seigneur azongisa moto na pensée exacte selon les Écritures. Voilà, merci pasteur. L'église wana, thème na biso wana, oyo eza 30e édition ya séminaire na biso? Eza 5e édition. Année oyo 2018 ezali année ya procession, année sans péché, dit le Seigneur, mpona kopesa moto église statut moko parfait. Alors, na première édition tobanda kolobela première jour ya création. Donc toza koexpliquer les 6 jours de la création de l'homme, le monde qui est l'homme. Sikoyo toza na cinquième église, parce que na cinquième temps totobelaka chaque semaine ya fin du mois. Ezali na première édition na janvier, deuxième édition na février, troisième édition na mars, quatrième édition na avril. Sikoyo toza na mois de mai, cinquième édition ya séminaire na biso sur l'église. Sikoyo pasteur, na cinquième édition na biso, boparle sur nini na kati ya église wana? Bon, na kati ya église ya cinquième édition, tolobela la vérité dans l'église. Pourquoi la vérité dans l'église? Toza na eleko oyo Christ azoloba: lorsque vous verrez l'abomination et la désolation dont les prophètes avaient parlé établi à lieu saint. Nous remarquons que l'église aujourd'hui est comme habitation à Satan. Basili fétiche pour l'église, bato bazwa na église mpona lokola bien matériel, babiloko moko ezanga ntina, bafutilité. Or, dans l'église, eza esika moto azwa ya kozwa connaissance, azwa ya kozwa lumière ya parole pour que moto alamusa bavaleur spirituelle na ye. Donc na cinquième église, tolobela plus la vérité dans l'église, kotalisa peuple de Dieu la lumière de la parole, parce que l'homme est éclairé par rapport à la lumière. C'est ce que la Bible dit, que non, en elle était la vie et la vie était la lumière des hommes. Eza église moko oyo tozobundisa baforce satanique oyo ereklamaka moto na kati ya makila, mpo ke moto aye église ma ayeba te makambo azosala. Omoni ete femme samaritain, lorsque elle adorait celui qui ne connaissait pas, il était dans la publicité, dans la débauche, eza na kati ya baréalité ebele, mais bano okende toujours na ngomba po ayebaki te. Mais lorsque Christ ya kotalisa ye, être un vrai adorateur, c'est celui qui a reçu la lumière de la parole. Dans la cinquième église, eza église moko vraiment ya enseignement, ya connaissance, ya combat et ya libération. Voilà, pasteur, nga nayebaka congolais alingaka vérité te. Ntongo bando panza misala na bango, omoni te ke mwa soki obandi kopanza misala, oyo operdre bandimi, bandimi ya Nzambe oyo ya likolo moko wana balingaka bango kopanza misala na bango te na kati ya église. Congolais alingi kaka pambwama, tonga bandako, zwa boye, sala boye, kende bakoto ozonga. Mais so obandi koenseigner mpena parole ya Nzambe eza na kati ya Bible, bango balingaka na bango bongo te, balingaka bavivre na ignorance. Pourquoi otiki bango kaka bongo te? Bon, biso toza baserviteur ya bato te, c'est Dieu qui nous a établi. Christ azoloba que non, je ne suis pas là pour faire ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. Donc nous sommes serviteurs de Dieu, non pas parce que bato baétablir biso, mais tozwi ordre na Nzambe. Ce que nous prêchons, euta na biso te. Lorsque le Seigneur a pris biso directive, nous devons faire ce que Dieu nous a dit de faire. Christ azoloba que non, mes brebis entendent ma voix et me suivent. Po aza ya Nzambe, aoka bongo, aza kotala bona. Donc makambo oyo Nzambe apesi biso, c'est seulement pour apesa église pensée moko exacte, église ezwa forme, parce que église ekomi informe. Donc na kati ya makambo oyo apesi biso, eza mpo motu nyonso akoluka makambo. Nandimi te kaka congolais, parce que totia kaka Congo te. Oyo eza message moko eza sans frontière. Eza na message oyo eteyama na Congo, le manger, le boire, oyo eza le manger, le boire. Oyo eza message oyo eza destiné mpona motu sika nyonso, moto aza na Europe, na Afrique, na Amérique, na Asie. Ntango akoyoka connaissance oyo, kosunga moto azwa lumière ya parole kaka moto. Voilà, merci pasteur. Bafani na ngai ya Canal Futur, ya Canal du Star, bafani na biso ya Canal Futur News, baabonné na biso, bosabonner vraiment, bosabonner ebele ebele. Makambo ya bi ezoya, Nzambe akosalela yo à partir ya mosika soki ozoyilanda mpenza baenseignement ya boye. Tokobanda lobi le 28, donc le 28 déjà, le 28 mai. Botalaka biso chaque jour na Canal Futur News, bokozwa baenseignement ya boye, baenseignement ya kitoko. Donc pasteur Josue, topesa ye mpenza temps ameka mpe tobute mwa eloko wana ti. Togoute mwa enseignement na ya bien ya église partout. Nayebi ke Nzambe a partout, bino nyonso boza na poto, boza na baeglise na bino bosambelaka, mais napesi bopesa pasteur oyo litoi mpenza, bopesa pasteur Josué Miracle litoi, akoenseigner bino, akoédifier bino. Oyo oza na problème na à travers message na ye okozwa solution, à travers Nzambe na ye akovisite à partir ya mosika. Nzambe aza na frontière te, Nzambe akotaka partout. Pasteur Josué, pourquoi pasteur Josué Miracle? Pasteur Josué Miracle, c'est par rapport moni Christ, premier miracle Christ asalaki ezalaki abongolaki mai. Mai oyo eza liloba na Nzambe. Lorsque moto ayoki liloba na Nzambe, eza vino oyo moto akozwa po échanger vie. Donc lorsque moto akoyoka Josué azoloba, eza nga te, c'est l'esprit du Seigneur qui est en moi nde ekosala sikoyo miracle. Miracle eza eloko oyo ezolekela mayele ya moto. Donc lorsque moto aza ignorant na kati ya kindumba, na kati ya baréalité azobika nango, nsima kozwa mai oyo na apesa ye, nde akomona miracle na vie na une nouvelle vie. C'est ça le miracle. Voilà, merci pasteur. Otelema enseigner, tomoni tableau eza pembeni, pasteur ameka mpe koenseigner bato nyonso baotala biso na moment oyo. Voilà, on peut se lever. Voilà, c'est votre émission Anna Desta pour la pasteur Josué Miracle ameka mpe koenseigner biso de la part de Dieu. Voilà. Tozwi, est-ce que eza important nsima? Ouais, pas de quoi. Genèse chapitre 1er, tobanda la première église. Non, longwa non. Première église po toza na 5e édition na okende mwa moke mbangu parce que emonga eza kosala biso défaut. Ok, tozwi babiblia na biso na livre ya Genèse chapitre 1er. Secret moko na kati ya baécriture, bien aimé, livre ya Genèse, livre ya Apocalypse eza clé ya Bible. Et le diable, na kati ya programme na ye à travers l'église catholique, basali programme bachanger Bible, seke bakoma Bible mosusu ya sika oyo bakoélimine Genèse mpe Apocalypse. Alors ces deux livres eza clé ya Bible mpe clé ya délivrance mpe ya identité ya moto. Alors so comprendre livre ya Genèse te, ocomprendre mpe vie na yo te, osela Nzambe na kati ya ignorance, okoyeba te. C'est ainsi que l'esprit de la vérité oyo le Seigneur a soufflé kati na biso po esikola biso na yo ozolanda nga, tozwa connaissance oyo. Genèse chapitre 1er, verset 1 à 5, totangi na yo elongo, otanga kuna na ndako. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. L'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne. Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour. Il appela les ténèbres nuit. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Amen. Tokobondela Nzambe parce que eza pensée humaine te. So makambo ya Nzambe ekomi kaka na ndenge tokangai na motu, tokobunga. Lokola Nzambe moto apesa bomoi, tobondela. Elohim Dieu puissant, topesi yo merci. Tu as permis cette occasion afin que ceux qui sont loin bayoka vie oyo, afin que bazala éclairé. Accorde-nous alors l'intelligence de comprendre les Écritures et la vie au nom de Jésus. Que tout ce qui donne pas gloire à ton nom, nous les chassons par ton nom saint. Amen. Ok, toujours la première jour, c'est très important, peuple de Dieu, aïe. La Bible dit, Dieu créa le ciel et la terre. Mais le solo ya ciel, babeteli biso yango te. Directement, le solo ya terre. Pourquoi? Yango nde ezoconcerne humanité. Parce que na ciel, tozomona ba ange na armée nyonso ya Nzambe. Mais la terre, oyo ezoconcerne biso ba humain, parce que la mission de Dieu était sur la terre. Sur la terre nde Nzambe eselaki asala motu mpe afandisa motu. Sika nga nao tozali. Alors, la terre, oyo tolobela awa, la Bible dit, la terre était informe. Première position. Informe. De deux, la terre était vide. Amen. De trois, la terre était en ténèbres. Quatrièmement, la terre était dans la ville. Alors, ces quatre sujets, ezalaki ba quatre obstacles oyo permettaki te molimo na Nzambe evanda. La Bible dit l'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Pourquoi? Parce que la terre était informe, la terre était vide, la terre était pleine de ténèbres et la terre était dans l'abîme. Ces quatre obstacles et permettaient te na molimo na Nzambe evanda. Babi, l'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Donc il y avait des eaux partout. Il n'y en avait que des eaux. Sec ezalaki te. Parce que l'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Pourquoi? Parce que le Seigneur alingaki asala atterrissage moko. Neti avion ndenge ezala. Hein? Avion lorsque eza likolo, faut ça l'atterrissage moko na plaine. Donc plaine ezalaki te oyo ko recevoir molimo na Nzambe. Pourquoi? À cause ya informité, à cause ya vide, à cause ya ténèbres, à cause ya abîme. Alléluia. Alléluia. Alors makambo ezalaki pour que Nzambe asala mosala nyonso ozomona ezalaki mokili oyo ozomona te, eza nde bomo ya moto. C'est l'homme oyo Nzambe azoya ko rencontrer pour le premier fois, le premier jour. Alors cet homme oyo Nzambe azoya kokuta, cet homme aza informe, cet homme aza vide, cet homme aza plein de ténèbres et aza na kati ya profondeur ya abîme. Alors ces quatre valeurs nde eza ba valeurs oyo esengeli moto ayeba na kati ya bomoi ya moto le premier jour, parce que le premier jour to pe jeunesse eza ebandeli. Lorsque moto abanda lisolo na Nzambe, moto abotamaka informe, moto abotamaka vide, moto abotamaka na ténèbres, makila ya bokoko na kati ya bomoi na ye, moto abotamaka na kati ya ba réalité ya bokoko. Alors biloko mine nde eza ebandeli oyo esengeli moto abuka na kati ya relation na ye na Nzambe. Alléluia. Alors soki moto ayebi makambo oyo te, akosalela Nzambe na informité, akosalela Nzambe aza vide, akosalela Nzambe aza na kati ya molili, akosalela Nzambe na kati ya ba réclamation ya famille. Donc molimo na Nzambe ezwa po eva ekita na kati ya plaine oyo eza bomo ya moto, mais ezokuta moto informe. Na kati ya informité tozoloba nini? Moto aza informe eza moto oyo azangi sens, azangi lolenge. Nakoloba aza neti mai mai, zei zei. Alors okuta bato ya boye na kati ya église, bato ya boye bazoyemba, bato ya boye bazoteya, bato ya basala protocole, basala mosala Nzambe. Moto oyo aza informe, aza libre ke na bar, a libre osala kindumba, a libre ya vivre vie ya hypocrisie, toute mauvaise vie à vivre. Mais na na sacerdoce asela mpenza. C'est ce que Jésus a baki. Lorsque bomona abomination ekoti na kati ya mosala Nzambe. Donc bato baza bazwi na forme ya Nzambe te. Baza informe mais basela Nzambe. Cela veut dire non bakutana na Nzambe te. On a pris ça exemple. Femme samaritaine, elle croyait servir Dieu. Abi tokenda kogumba me na montagne. OK, na vie ya kindumba, na vie ya haine, na vie ya kokaba te. Azalaki informe. Azalaki vie. Azalaki na ténèbres. Donc pour expliquer makambo oyo moke moke mais nakende mbango po toza déjà na 5e édition. Nayebi nyonso ezwa biso lelo te. Amen. Alors que des autres informités d'abord premier obstacle oyo ebandaki kopermettre te molimo na Nzambe ekite esala atterrissage. Est-ce que vous comprenez nga malamu? Parce que soki mutu aza informe, moyen Nzambe aya eza dit. Abi son esprit s'est mouvé au-dessus des autres. Alors le Seigneur a travaillé maintenant sur l'informité. Dans l'informité, Dieu donne forme. Alors forme on connaît ça, c'est par rapport à la lumière. C'est par rapport à la parole de Dieu. Lorsque l'homme reçoit la parole de Dieu, la parole de la vérité, Christ a dit, je suis né, je suis venu pour rendre témoignage à la vérité. Quiconque est de la vérité, écoute ma voix. Donc la vérité, elle a travail au Nzambe azwi osala. Moto azalaki informe. Lorsque ayoki liloba na Nzambe, oh, moto akozwa décision. Moto ako se conformer maintenant. Parce que lorsque ba disciples ba tei, ayi bato baki liloba na Nzambe, abi, ah, les gens, ils les cœurs vivement touchés. Ils ont compris qu'ils étaient informes. Baselaki Nzambe na kati ya vie ya débauche, na vie ya komela masanga, na vie ya kolangwa, na vie ya mibali ya bato, na vie ya mwasi moko mibali mine, mobali moko basi mine. Eza moto aza informe, eza moto azoluka Nzambe na ba réalité nyonso ya mokili na kati ya bomoi na ye, aza informe. Moto oyo aza maintenant vide, eza moto oyo azangi molimo na Nzambe na kati ya bomoi na ye. Nazokende mwa mbangu parce que nyonso eza ba enseignement oyo toyekolaki na première église. Amen. Donc moto oyo azangi molimo na Nzambe na kati ya bomoi na ye aza vide, parce que le Seigneur ne travaille pas dans le vide. Moto alingaka vide, c'est le diable. Le diable, dans le livre ya Luc chapitre 11, babi, lorsqu'un esprit sort d'un homme, akendaka bisika bikauka mpona koluka repos, akozonga otala so ndako eza bala ye to eza vide. So akuti yango vide, akende kozwa autre sept autres esprits plus méchant que lui. Donc moto alingaka vide, c'est le diable. Alléluia. Lorsque milimo ekuti yo vide, ekoya koremplir yo mpo baposséder yo. Alléluia. Yango le Seigneur alingaka moto azalaka vide te. Le Seigneur alingaka kocomble moto na bavaleur na ye, parce que le Seigneur azali mposa so akiti na kati ya bomoi ya moto, moto maintenant akobika bavaleur ya Nzambe. Parce que Esaïe dit: le peuple que je me suis formé publieront mes louanges. Donc moto azwi forme ya Nzambe na kati ya bomoi, tomonaka bavaleur ya Nzambe, azali asu vide te. Donc moto aza vide, aza moto azangi molimo na Nzambe. Or la Bible dit: celui qui n'a pas l'esprit de Dieu ne lui appartient pas. Donc l'esprit de Dieu nde eza valeur oyo ya kokota na kati ya bomoi na biso mpo tozala rempli, tozala vide te. Yango na biso Josue miracle, parce que bavase oyo ezalaki destiné na purification ezalaki vide, babosanaki purification. Lorsque le Seigneur aye, ayebisi bango: remplissez d'eau ces vases. Lorsque batondisi mai na bavase oyo ezalaki six vases, ta bavase etondi, nde mai wana ekomi vide. Mais aussi longtemps bavase ezalaki vide, mai ekoka kokoma vino te. Donc soki Nzambe atondisi vie ya moto, ntango bakotala vie ya moto, bakogoûter ye, moto wana akokoma vino, akokoma na vie ya sika, akokoma na bavaleur ya sika. Amen. Alors ténèbre eza moto abika na kati ya vie ya péché. Tu peux bon prononcer le nom de Seigneur Jésus-Christ, mais dans le péché, oza na kati ya ténèbre, oza na kati ya molili. Neti ebele ya bato oyambaka, bamusicien, bacomédien, ndenge olobi, ebele mpe baza na kati ya Canal News, balanda biso, baza na ténèbre. Akasi okosonga na poto nde akoti lola, poto eza lola te. Mingi baza wana, bolanda nga, boza informe, boza vide, plein de ténèbres. Oyebi kaka vie ambiance, vie ya bakano, vie ya baréalité ya sexe oyo oyebi. Mozobosanaka Europe eza esika oyo le diable avandi, parce que azotalisa bato plus l'intelligence humaine, bazobosana ke oyo eza motuya eza bomoi ya Nzambe. Alors abîme eza quatrième obstacle oyo ezopermettre te na molimo na Nzambe ekita, parce que makambo oyo toza koexpliquer, oyo toti kotanga, la Bible a dit que l'esprit du Seigneur s'est mouvé au-dessus des eaux. Pourquoi? Il y avait quatre obstacles. Le Seigneur point na kati ya vino, amono d'abord informe moye Nzambe aye eza te. Nzambe azokuta vie moye eza te, akuta dans le péché moye eza te, akuta na kati ya abîme. Abîme oyo eza na mozindo ya molili, baréclamation ya mabota. Oza na kati ya mosese ya bokoko ti lelo, oza wana na oyo nga funa bana basi misato, funa bana basi mine, biso toliaka boye te, biso boye boye te, oza na kati ya bokoko. Or le Seigneur azobakela tolanda bacoutume humaine te. Donc plusieurs basela Seigneur baza na kati ya bible, aza kindoki ya famille, ekoma lokola héritage na ye. Donc dans la Bible, donc na kati ya baréalité oyo eza quatre obstacles oyo ezopermettre te na molimo na Nzambe evanda na kati ya bomoi. C'est ainsi que le Seigneur a dit que la lumière soit le premier jour. Voilà, merci pasteur. Voilà, merci pasteur. Pasteur Josué Miracle. Fananga bomoni mambo ya bien boye, baenseignement kitoko boye. Bolanda biso kaka na place bolandaka biso na Canal Futur News. Bolanda toujours émission na bino Canal de Star. Bokomona pasteur akokota mpenza ntina kati oyo moto oza na kati ya bakanga yo. Ata oza na poto, olalaka, olotaka mbetu na yo oyo bande kolala na Kisasa, mbetu ya tata ya bino. Oza na kati ya bimo, oza na baréclamation ya famille. Bolanda, bokozala édifié na bamessage moko ya bien. Akoenseigner bino mpenza makasi, akoenseigner bino mpenza bien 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 bien. Lelo apesi biso ka extrêmement flash wana. Bolanda biso lobi, bokozwa mpena mobimba, mpena baenseignement ya mobimba mpena ndenge pasteur na biso. Koenseigner biso pasteur, tokomi kochuter vers la fin. Tomoni bandeko na biso baza kuna, baoloba mwa liloba. Yo opesa biso mwa liloba suka. Un peuple de Dieu, merci vraiment. Bozwi libaku malamu ya kolanda biso. Si le Seigneur a permis cette occasion, c'est parce que yo oza informe. Tu crois que soza na Europe nde ozwi lola, eza erreur. Donc tu vis dans l'informité, tu es vide parce que tu n'as pas l'esprit du Seigneur. Tu es dans les ténèbres parce que tu vis dans le péché. Tu es dans l'abîme parce que ta famille retient encore ton existence. Donc makambo eza premier jour, faudra ce que le Seigneur a déclaré na kati ya bino, que lumière eya. La Bible dit que Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Or la lumière, c'est la parole de Dieu. Lorsque la parole de Dieu vient, c'est pour te libérer, car il est écrit: si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Awa oza na posa ya délivrance te, d'abord na posa ya maturité spirituelle pour comprendre makambo eza motuya, car il est écrit: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La vérité, c'est par rapport à la connaissance de la parole. La parole, c'est la vie. Jean 1 verset 4, la Bible dit: en elle était la vie et la vie était la lumière. Lorsque ozwi vie oyo ya makambo oyo toloba, ocomprendre ti sika oza, ozwa décision, ozala su informe te. Okoyoka mposa kozwa forme ya Nzambe, mposa kozala mpe mwana Nzambe. Okoyoka mposa ozala vide, mposa oza vide, milimo mabe ekoya kohabiter na bomoi na yo. Okozala mposa ozala rempli de l'esprit de Dieu, ezala sécurité ya vie na yo. Okoyina ténèbre qui est le péché, parce que les ténèbres, le péché nde elokaka vie ya moto. Donc moto aoloka o tata na yo te, mama na yo te, masumu yo moko osala. Pourquoi? Parce que les ténèbres nde etiraka bible. Yango toloba yango na quatre lignes: moto aza informe akozala vide. Donc informe, vide, plein de ténèbres, animé par la Bible. Donc c'est un peu ça. Que mon Dieu vous bénisse. Donc naza na posa makambo oyo bozoyoka esuka connaissance te, ezala vie na kati ya bomoi na bino. Nzambe ya likolo apambola bino na nkombo ya Yesu Kristo. Naza accompagné na baserviteur de Dieu, naza accompagné na moto na Nzambe, mosakoli prophète Amos, naza accompagné na pasteur Israel, naza accompagné na berger Mikael. Baza bana oyo bavandi, bazoyoka makambo na Nzambe. Esi boyoki bango, bozala déçus te. Je crois que bakopesa mbote. Numéro na biso ya contact ezali 081 69 30 279, plus 243 81 69 30 279, plus 243 90 690 90 61, 90 690 90 61. Voilà. Voilà, merci, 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 merci nyonso. Voilà, tokozwa basakoli mwa liloba moke, bocontribuer na maloba ya pasteur. Voilà, bonjour. Bonjour. Mosakoli nani? Mosakoli Amos. Voilà, mosakoli Amos, bolanda biso de partout, mwa liloba. Vraiment merci, napesi bino mbote na nkombo ya Yesu Kristo. Ndenge kaka papa na ngai oti koloba, père spirituel nanga, vraiment tozali vraiment esika oyo ya malamu oyo Nzambe atinda biso na yake po tozala sauvé. Esika oyo tozali na tabernacle ya Voix de L'époux eza esika moko te lokola bisika nyonso. Eza esika moko tozoyoka eza makambo oyo ezoprépare biso, ezobongisa biso malamu malamu. Vraiment nakolinga bandeko esika boza oyo boyoki vraiment na monoko ya papa na biso ndenge alobi, vraiment esukaka na koyoka te, mais ekoma vie na biso, parce que souci ya Nzambe ezali te tozalaka bainforme. Souci ya Nzambe ezali te toteya kaka to totikala kaka na connaissance ebele, mais topratike makomi na Nzambe te. Mais souci ya Nzambe ezali nde maloba oyo ya alobi ekoma vie na biso, parole de Dieu, ndenge papa oti koloba. Donc ekoma vie na biso. Donc mwana Nzambe, moto azoteya to moto abengami mwana Nzambe, servante de Dieu to serviteur de Dieu, akozala na vie ya bamélange te, akozala na vie moko abwati te, ya mokili te, ya hypocrisie te, vie moko boye ya mabe, ya débauche, mais aoservir Dieu. Donc souci ya Nzambe ezali pendant ke moto andimi koservir ye, donc ase débarrasser na tout po vraiment Nzambe kombo moto. Nzambe apambola biso. Merci, pasteur. Bonjour. Bonjour. Prophète nani? Non, le pasteur. Le pasteur. Bonjour pasteur Israël. Et na pesi bato nyonso ba libanda, pasteur Grâce ya bienvenue, kola pambola yo, papa Fede, ma fille Aurélie, eh, Soleil Bajikijai, Mouya, kola pe bino vraiment lipamboli boke liboso, Jackie, ba oyo nyonso ba na Lyon, Pati Mbengani, Rugelte, bato nyonso, Nzambe apambola bino. Bolanda émission oyo ekosala ke tozala bomoko quoi. Nzambe apambola bino. Pasteur, programme ya prière na biso eza ndenge nini? Ah, merci. Tosanganaka mardi, jeudi pe dimanche na église na biso Tabernacle La Voix de l'Époux. Eza situé na commune ya Ngiringiri sur l'avenue Yangambi na direction ya Sayo 24. Okozala mosika, oza na bandeko oyo baza awa, baza informe, oyebi ke baza vide, baza plein de ténèbres, okotinda bango awa na Yangambi 165. Alors programme na biso, bolanda biso pendant 7 jours, toza dans la 5e église. Je crois que tokozongisa après deuxième église, première église, troisième église, kaka na mwa ba français moko moke page oyo te. Mais to le 28 sur le 3 juin à partir ya 17h sur 19h. Bolanda biso kuna ba 22h 23 nde bolandaka biso. Vraiment Nzambe apambola biso, apambola bino makasi. Oza na posa oyoka liloba na Nzambe, oza nano informe, tu es conscient de ta vie. Parce que ce que tu vis, moto ayebi yango te, yo moko moto ayebi yango. Alors oyo eza bomoi kosunga yo ata se na ntango mais ozanga bokonzi ya likolo te. Na kati ya bokonzi ya likolo eza bomoi oyo ekosunga yo ozwa maturité moko spirituelle. Vraiment Nzambe ya likolo apambola biso. 243 179 plus 243 81 69 30 279. Deuxième numéro ezali plus 243 90 690 90 61. Nkolo apambola biso. Mingi nanga opportunité na bandako na bino. Voilà, bon pasteur Josué Miracle. Canal Futur na bino sangai basalutation na ngai mwana poto original, mwana mwasi alinga makambo ya Nzambe, ayebi Nzambe. Jean Lubongo, Jean Libongo, Jean Libongo. Aïna na benga ye Libongo, voilà, Petit Masengo, journaliste international. Autre la Blaise Moussa, Odile Moussa, partout. Sans oublier, sans oublier, maman na ngai ya motema, voilà.